Uta mokili ekelama, esalima mibu ebele, olelo eyebani te, esali bambula ebele, oyo moto moko ayebi. Esengo pesa etondi biso kati ya mitema, bandeko balandi ya Vom Television, ya kozala lisusu liboso ya baetando na bino mokolo mwa lelo na kati ya manaka na biso Bomo Mesano, esika wapi biso na bino toyaka lisusu koyeba bongo manaka na biso na kati ya calendrier africain, bokoko na biso bayindo. Totondi bino mpenza botondi bolandi malamu ya manaka na bino ya mokolo mwa lelo. Solo tosimba babuku na bikomeli na biso na ntina ya kokoma ete mokolo mwa lelo kati na manaka na biso tozali bongo mokolo mwa nkenge mwa 10 na sanza na biso ya 8, eleko ya misato, eleko ya kintombo, mobu 133 na kati ya manaka na biso bayindo. Bandeko balandi ya Vom Television, totalisaki na bino ete toyeba kosimba ete konela bongo manaka na biso eleko ye tozali ezali bongo eleko ya misato, eleko ya kintombo, ezali bongo eleko iye bamvula ekonokaka mpenza ya makasi mpe mwa mingi. Nde esengami na biso toyeba bongo kolengela biteni oyo tovandi mpona kokima bongo makama ekoka bongo kokomela biso te na ntango bamvula ezali konoka. Biso betoli bongo na mapango, totimola mabulu, totia bongo bacanalisation ya mai na lolenge ya malonga mpo esala badégâts te lisusu epai ya bandeko bato zingami na bango elongo. Kolela bongo eleko ye tozali, eleko na biso ya kintombo. Solo tokobalisaka bongo manaka na biso na manaka ya bapaya na ntina ya bososoli ya malonga ekoka bongo kozala. Tosimba mpe toyeba ete na kati ya manaka bapaya, mokolo mwa lelo tozali bongo samedi le 16 avril 2022. Bomomesano tokobalisaka yango mpenza, kasi ya motuya ekosengaka na bino boyeba bongo komaîtriser malamu malamu manaka na biso na kati ya calendrier africain, bokoko na biso bayindo, esika wapi tolimbolaka ete tozalaka bongo na mikolo minei na kati ya poso, mikolo 28 na kati ya sanza, mikolo 364 na kati ya mobu mobimba, elongo bongo na bopemi oyo ezali bongo semaine, bopemi 7 na kati ya sanza, bopemi 91 na kati ya mobu, basanza 13 mpe bileko mitano oyo ezali bongo basaison. Wana bolai bomanaka na biso na kati ya calendrier africain, bokoko na biso bayindo. Soki mpenza bankokoso mpe mituna mikozala, bohésiter te, boyeba na kocontacter biso na banimero ezali bongo affiché na se etando mpona kozwa bandimbola ya malonga oyo ekosunga bino mpo lisusu bokoka bokomaîtriser mpenza malamu malamu manaka na biso na kati ya calendrier africain, bokoko na biso bayindo. Tika tokatisa bongo ngambo epai wapi tokendaka bongo kotombela mpenza bambotama elamu na bino banso babotami ya mokolo mwa lelo kati na bisengo nyonso mpe lokumu iye bozali na yango. Totombeli bino bambotama elamu, bambutukulu ya mbote. Tata Mokeli akanisela bino na kobakiselaka bino mikolo ebele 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 na kati ya bomoi na bino, na ntina ete bokokisa maye bosila koya na yango na mokili na esengo nyonso kati ya motema. Tika tokende kotombela bongo mbotama elamu epai ya ndeko na ngai ya mosala Nengwa Landu Zola. Bango basila kobotama mpenza mokolo mwa lelo wana, moko ya mopanzi sango na kati ya Vom Television, ye bakopesaka biso manaka ya mokolo to mpe bongo baprogramme du jour, lolenge kani yango ekotambolaka mokolo mwa lelo. Mpenza ezali nde bango babotami. Tika tokembela mpe esengo makasi na kotombela na bino mpenza bambotama elamu, bambutukulu ya mbote elongo na bino banso babobotama bongo mokolo mwa lelo. Kasi mpona kotala bongo bonzenga bwa bino mpe tosepela elongo na bino, tozonga lisusu kuna epai ya Nkumu Ngala kotala bonzenga bwa bino mpenza mpe totya baloyembo oyo tosepelaka bambotama ya mokolo na mokolo. Tika tosepela elongo na bino. Lelo mbotama na yo, lelo mbotama na yo, lelo mbotama na yo, lelo mbotama na yo. Tosepeli na mbotama na yo lelo, tosepeli na mbotama na yo lelo, tosepeli na mbotama na yo lelo, tosepeli na mbotama na yo lelo. Mapamboli na yo ya mbotama na yo epesami na yo na mbotama na yo. Mapamboli na yo ya mbotama na yo. Lelo mbotama na bino, solo bino mpenza nde bobongi na lokumu mpo ete bobotami bongo mokolo mwa lelo. Bisika nyonso bozali, totombeli bino bambotama elamu, bambutukulu ya mbote. Toyebi ete nsima na biso ya kobima na plateau Vom Television, tozoya kokabola mpenza bisengo na bino babotami nyonso ya mokolo mwa lelo na ntina ya kolia makemba mpe wangila bo momesano ekoka bongo kozanga te. Lisusu na bino bambotama elamu, ba mbutukulu ya mbote na bino mpe lisusu bokosepela ete totombela bino bambotama elamu na Vom Television. Tolobaka yango ntango nyonso, avant 48 heures manaka na bino esengi ekomela biso mpo tolengela yango ekoka bon koleka mpenza na lolenge yango elongobani. Bokobenga biso na banimero ezali bongo affiche na se etando mpona kozwa bacoordonnées ya malonga ekosunga bino mpo ete bokomela biso mpenza mpo tolekisa bino mpe lisusu na Vom Television kotombela bino bambotama elamu lokola tosalaka mpona bandeko nyonso. Bandeko balandi ya Vom Television, etando ya bonsomi, ya bwania mpe ya bolamusi, bando na pongi, manaka na biso ebendi yango suka. Kasi yambo tokabwana biso na bino bomomesano, tokozongaka kuna epai ya Nkumu Ngala kotala nini balengeli biso lokola video du jour, isuka tozwaka moko ya ete tolanda. Tokutani biso na bino na nsima na yango. Yango biso bayindo, mpo tolongwa na pasi, esengeli tososola histoire na biso mpe tokoka kozwa boyebi nyonso complot oyo mindele bazali kosalela biso lelo. Pamba te so tolobi éveil patriotique, tolamuka na pongi, mais pongi yango nini? Tolongwa na ignorance. Nani akolongwa na biso na ignorance? Mondele? Jamais. Mondele akolongwa na biso na ignorance te, parce que ignorance eza koservir ye makasi. Ignorance na biso yango ezali komatisa ye, bozoba na biso yango ye azali kosepela. Tata, mama, tozali bato tokelami na bafacultés nyonso ya kokoka. Biso banoir, bato ya yambo tociviliser mokili oyo. Balobi Afrique ezali berceau ya humanité, mais mayele wana lelo ezali wapi? Oyo lelo yo moyindo baye koleisa yo misuka dindon na esika baninga bale dindon. Yo moyindo olei makoso na esika baninga baleli ngulu. Yo moyindo oke kolata saleté ya baninga babwaki na tombola, bolimbisa, na bilamba ya se, toke kowela yango oyo etonda na bamaladi ya motindo na motindo. Elelo soki balobi moyindo, elingi koloba pasi, guerre, désordre, ignorance, bato ya koboma na kati na bango na bango, bato bazanga motu ya kokanisa, désordre, moto oyo azali ne kutu te. Ah! Yo otangisi Moïse, yo olakisaki Abraham, yo otangisi mokili, Confucius aye epai na yo, Buddha aye epai na yo. Eboyebi yango bien, Yesu ntango azalaki mwana moke akimelaki na Egypte epai na yo moto mwindo te. Yesu akolaki de 12 à 30 ans. Boyebi vie ya Yesu te de 12 à 30 ans. Moko te akotombola mosapi te. De 12 à 30 ans, ngai nayebi vie ya Jésus. Voilà. Tata, mama, yo moyindo, loposo ya talo, mpo na nini yo okelamaki moyindo? Mabele na yo etonda na bomengo. Mpo na nini mabele no etondi bomengo koleka mokili mobimba? Soki toyebaki, biso bayindo tozali couleur oyo, esika yango ewutaki, na kolimbolela bino. Ntango botangi na Bible, balobi yambo te mokili ezala, vide kaka nde ezalaki, mpe vide wana ezalaki sombre. Sombre wana ezalaki couleur nini? Noir. Alors kaka molimo ya Nzambe ezalaki likolo ya mai, likolo ya sombreté wana. Alors même molimo yango ekozala couleur nini? Voilà. Yo moyindo, couleur ya tata Nzambe. Matondo mingi, bandeko balandi ya Vom Television, etando ya bonsomi, ya bwania mpe ya bolamusi, bayindo na pongi. Matondo mingi na bino na ntango mpe ngonga ebomisani bongo kopesa biso na nzela etando ya bonsomi na ntina ya kolanda baye manso. To kotielaka bino. Tolobaka ntango nyonso ete Vom Television ezali bongo etando oyo eye na ntina ya kolamusa makanisi ya bayindo nyonso. Tokotielaka bino ezalaka na ntina ya kopesa bino mateya oyo ekokumbela bino boyebi. Totonda botondi na bino balandi ya Vom Television ntango nyonso na molongo bisika iye bozwami. Bino bolandaki biso na nsima ya ngonga, tosimba mpe toyeba ete mokolo mwa lelo tozali bongo mokolo ya nkenge mwa 10 sanza na biso ya mwambe, eleko ya misato na kati ya bopemi ya misato, mobu 133, kondela bongo manaka na biso bayindo. Tozongisa matondo na ekipe technique mobimba ya Vom Television, bakosungaka biso mpo tokomela bino mpenza na bonzenga nyonso liboso ya baetando. Mokolo mwa lelo tosungamaki na tata Futila Mayunga kuna na nsima ya kamera, elongo na tata Mbala Ma Ntiadila, mpe eteni ya montage ntango nyonso tokozalaka bongo na Nkumungala 9 Lumière, papa na Prince Elonga. Totondi botondi na bino banso bande Vom Television. Kimia ya Mfumu Kimbangu kati ya mabota, nkengi lamu biso na bino. Tokutani lisusu mokolo malobi na kati ya manaka na biso. Botikala malamu. Ebele bayebi te uta mokili ekelama, esalima mibu ebele, olelo eyebani te, esali bambula ebele, oyo moto moko ayebi te.